Vous informer, c'est notre devoir. Congo Cool TV. Bo s'abonner massivement na Congo Cool TV. Bonjour bandeko balandi ya émission na bino oyo bolandaka heure nyonso tout la vie réelle de nos artistes, émission na bino moko oyo se présentaka pa présentatrice na bino moko Charlie Chacha Chupamba, autrement dit la Marcelo 3 match. Merci na bino bandeko balandi oyo bolandaka biso na Congo Cool TV, bato nyonso tu basepelaka kolanda biso na baémission na biso ya malamu, ya kitoko oyo toyelaka bino, parce que babi biso toyaka ba misala na bino, tokenda tolukeli bino, après toye tolakisi bino. Donc bino baoyo bootala nga, eza kaka biso nde tosepelisa bino. Bongo nabosani te, naopesa mbote na nga déjà na mobose babi papi d'Etienne, autrement dit Fumu Ntiaku, mwana Londres ya 4 heures. Ntango bango basutukai na 12 heures, yo ozala eda na Londres. Motema ya Mimi Matondo, mwasi ya pembe, bambote ebele bisika oyo bozali. Wana vraiment lelo nayembeli bino invité moko akose présenter. En plus nayebi ke akose présenter, bokoyeba ye soki aza nani, asalaka nini mpe awuti wapi. Donc meti déjà azofongola nga déjà no invité na nga mpona présenter bandeko balandi. Bonjour papa. Ouais, bonjour maman na ngai. Papa, nkombo nani? Soki ose présenter, bato bayebi yo te, bamiko mpe koyeba yo. Ouais, du vrai nom de ma famille, ndenge mpe na père na mère babotaka mwana, bapesanga nkombo ya Ludovic Yembele. Mais vu que tokoti dia monde ya art oyo, tokotikalaka na baidentité wana te. Lelo nakoma Diamant Vert, nakoma Diamant Vert, pilipili ya liboka mopende, artiste, musicien, chanteur. Okay. Olobi Ludovic Ndombele, si je me trompe pas. Ludovic Yembele. Ludovic Yembele, ok. Puis komboka ya art eza Diamant Vert. Ok, Diamant Vert aza artiste, artiste nini, asalaka nini? Ouais, Diamant Vert aza artiste, musicien, chanteur, compositeur. Ouais, ebandi mpe mwa kala, ebandi mwa kala na monde yango déjà. Si j'ai bonne mémoire, déjà depuis que natie conscience que na musicien, ba 8 ans, 10 ans déjà, ba 8 ans, 10 ans déjà. Diamant Vert, artiste musicien, oui. Nayebi te outa na groupe nini ou bien obimaka yo moko ndeke ndeke? Ah, ouais, bien, bien posé la question, maman. La musique na bana na ba les bas âge. Titulaire de bana mike déjà, j'ai chanté déjà. J'ai chanté déjà, nde ezalaka na baquartier, biloko mwa bongo. Et arrivé temps moko boye, conscience eya wana, ezalaki na ba âge ya ba 14 ans, 15 ans. Nde soki ekomi mpe na baorchestre ya baquartier, nde ezalaka kaka ti oke na tinele mo boye, bokomoyembayemba na bamaster, nde ezala kaka kopanza nteke, nde ezala kaka. Sikoyo ntango bato bakomosepela na mongongo na ngai, par na comprendre que non, oh, na mpe na artiste ko nakosala mpe na carrière. C'est vraiment là où a débuté toute chose, quoi. Nabandi na baquartier, baquartier, baquartier. En plus de ça, nakenda mpe ina, nakokende ina, nasali babengaka recyclage, recyclage banini, na pointe kaka makambo, nazwiki eloko na ndenge nazwa, nabimi. Sikoyo nde naza boye, vraiment artiste na bino Diamant Vert, naojoue na banzonzingi. Donc esika to musique ebendaka ngai, nakendaka. Eza mpe kuna baécriture mosusu nakoma, bavocal mosusu ya bachanteur bomonaka lelo bazoyemba mpe bazoganga mpe o nga boye, nga boye, mais source d'inspiration euta mpa na ngai. Tokotanga bakombo na bango tsoa te po ena mpe publicité te, quoi. Diamant Vert, so nakoki kozonga susu mwa nsima moke, olobi ke non, opesa bato banzembo. Nayebi te, parce que otangaki kaka nkombo moko ya Pacha wana, olobaki osala place, osala nzote. Et maintenant banzembo nini oyo opesa bato, kotangela na bakombo ya bato yango? Non, excusez, il faut rectifier. Na nasalaka nzonzi mpa Pacha te. Je t'interpelle na bawali de Bruxelles, ba A de la Gombe, na travaille un peu, un peu, un peu partout là. Mais sikoyo mpona koloba bato oyo topesa banzembo, en tout cas makambo wana mpena ezalaka bien te koloba yango na média boye. Balobi babi loboko epesaka, balobaka nini? Donc soki opesi na droite, gauche eyeba te, quoi. Non, mpe mabe te, tomona bato mosusu mpe batangaka na bango bakombo, ezodérange nango? Te, c'est bien kotanga kombo, mais eyalezaka mpe toyebi mosala oyo nde ezalaka, eyalezaka afanda mpe aboye. Ah, mais nde natangi kombo nanga boye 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 boye, et surtout mpe ke ntango so nasuka asololaka mwa 10 francs. Donc ezalaka un peu bien te quoi. Oh, oh, merci beaucoup bandeko balandi oyo bozolanda biso na Congo Cool TV en direct vraiment ya chaîne na bino bolinga mingi. Toza vraiment bongo na Diamant Vert, toza kaka kokoba na ye Jeannette Mayela mwasa pembe. Donc toza wana vraiment tokokoba na Diamant. Diamant, nayebi te orchestre nini yo olobi ke no outa ba orchestre mosusu, kotanga kombo te, okuta babiloma, kotanga mpe kombo ya orchestre yango outa eza mabe te. Omekaki mpe koleka, okuti ça ne va pas et puis Omoni biloko wana evi na biso Igwe de la Forêt asalaka boye, totourne page. Ça veut dire? Si, donc omoni ya babiloko mosusu, ntango mosusu bokabwana moto mona ndenge mabe. Omoni émission eza émission na ngai na mito nde futunaka makambo na ngai esala bien. Omoni bango déjà, c'est le temps passé, le temps passé ne revient plus au temps présent. Nakotanga bakombo na bango awa te. Oyo eleka si eleka, ngai natrace nde siko schéma sika. Pilipili aliboka mpenza ye na ndenge afo te. Na profite mpe na occasion napesa Fumu Tsaku mbote. Yaye badossier oyo mwana Londres atongo, yaye badossier oyo mpe nde ebandaki akomprenaki art yango. Moni bamakambo ekomi da bandenge boye, mais nayebi ke kala mingi te bato bacomprendre ke Diamant Vert. Diamant Vert, est ce que okoki kosalela biso mwa elo moko na plateau, toyoka mpe talent na yo, toyeba vraiment vraiment soki vraiment Diamant Vert vraiment aza mosala na nzoto? Ah ouais, c'est un peu ça, c'est un peu ça. Nga na artiste chanteur, il faut ka topesa makambo. Bon, omoni musique oyo tosalaka, d'abord faut toyeba ke faut ezala nao inné, faut ezala nao inné. Nga nakomaka nzembo, inspiration euta esika mosusu te, inspiration eutaka mpa Nzambe. Ye nde moto apesaka inspiration. Mpe na oyo tokomaka, na oyo toyembaka, ezalaka mingi tomonana oyo na tomona na société quoi. Tokofana oyo mpe tofandi no mama boye, natali yo kaka boye, namoni te tanti na kitoko, na s'inspire no mbamo, nasali mo eloko. Oza comprendre babiloko ezali mityana esika na nga na mabozosala nga, mabozosala nga. Eske oyebi naza humain? Pasi ezomonisa nga, eske eza souffrance ya Jésus na croix? Souffrance ya Jésus na croix, pene na ngonga moto na kofuta. Oh, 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 Blandine, mama na mi José, oki baterminaison wana. Ok, merci beaucoup. Omoni baterminaison wana, wana eza bapoint d'interrogation, ba trois points de suspension. Omoni mama na ngai, babima na bango liboso, baprécéda, bawela nde ngai, bawela nde mongango, bakende otekela yango makambo, mais mokolo vo ezalaka nde ngai. Donc Diamant Vert, si je comprends bien, Diamant Vert azali kaka ndako, azela ne banzonzi. Bon, na artiste, esika to musique ebendaka na okende, esika to musique ebendaka na okende. Okati ngai eloko très important ndo expliquer awa na biyo, baterminaison eza bapoint d'interrogation, bapoint de suspension. Omoni kala toka kaka o virgule, mais virgule esisa phrase te. Ozo comprendre? Virgule esisa phrase te, phrase esilaka na point. Po moi bavoka tosalaka ya baphrase, donc phrase pene ebandaka, ebandi mpena ti esuki na point. So batie virgule, seke phrase esili te. Soki ngai nani aosilisa siko makambo yango, pilipili ya liboka ye. Merci. Na sentir vraiment que non, talent ezali, na sentir que non, voix vraiment ça va. Pourquoi pas au comment? Parce que boyi kokota na groupe mo boye oyo eza déjà reconnu. Po ani te kasi okosala pe orchestre na moko? Ah, maman, très belle question. Naboyi kokota mouvement te. Toyebi ke bagrand na biso, bapilier ya Congo bazali. Hein, pour ne pas citer les noms. Bazali. Bato baotala bande émission te. Baotala bande émission. So mpe makambo, ngai alinga esika esika makambo ezali. Ngai na okete esika mo boye, natelemi boye un mois, 2 mois, namona kutu projet ya leader te te, makambo yango te. Bato baotala, baolanda, baoyoka nkunga. So baintéresse ngai makambo, esika makambo ezali na baorchestre ya bagrand leader ya mboka oyo. Mais Diamant Vert s'intégrer, problème eza te. Makambo ya orchestre, omoi lelo tokosalaka orchestre, tosala orchestre ale bana bato ya basi bazoya kobina, bachante, bazobina, balata bapantalon madofudo, bazonga makolo eza propre te. Ozo comprendre? Tobotama bafamille moko boye, baedika biso ke soza na mwa moke, fo kabola yango na baninga. Ozo comprendre, mama? Biso tokolinga te moto apembeni na yo akelelaka. Sikoyo ntango bamoyen pene eza pene, ekoka pena te, nakolinga te nabenda nga, c'est bon. Mais sikoyo bato bao travaille na nga orchestre ya jete obeli baosala baorchestre nomonana bazolela eh, bazolela. Ok, Diamant Vert, pourquoi pas ka okende kobeta porte yo moko ozelaka batala yo? Oui, toyebi ke mission na biso vraiment etalama makasi. Pourquoi ozozelaka batala yo, basentir yo et puis babenga? Pourquoi pas yo mpe otelemi oke na obeti porte quelque part yo moko na mpe oke koluka quoi? Babi mosala baluka yango aya ndeti biso toluka bamisala na Congo Cool TV, yo mpo okoki koluka obeti mpe porte. Nalelaka, nalelaka. Bon, omoni ba makambo oyo, yo oza journaliste, yo mosala kaka kotambwisa micro, otunaka biso ba question to répondaka. Mais na ba makambo yango, nga nalinga nde du sérieux, nalinga nde du sérieux. Omoni kaka nde na biso soki makambo ezali sikoyo, ba makambo ezali. Omoni na ba idée naza nango, na ba projet naza nango, na bato baotala ngai. Surtout mélange kaka boye epesa makambo, epesa makambo. Ozelanga ta mosusu na orchestre mwa monene, mais ta mosusu maxi single moko boye ebouge ki, ozo comprendre? Ta mosusu bato baozelanga mpe asala maxi single, mais ta mosusu etangamaki non, yo fo oleka no pa motu moko boye. Nakoboya yango te ya mama Nzambe, ye nde alingaka bongo. Mais pour le moment, Diamant Vert azala. Tu parles du sérieux, c'est que bah, par rapport à l'orchestre, non, yo monaki non, il n'y a pas du sérieux. Bon, je parle par rapport à l'orchestre oyo nga déjà na fréquenta, ozo comprendre? Mais citez les noms, pourquoi ozoboma? Eh, tu sais mama, tu sais mama, oyebi publicité, otanga bakomba bato, ça coûte, hein. Non, mpe ka bien bayebaki non, il y a des orchestres na Congo oyo eza koévolue na désordre, oyo eza vraiment na sérieux te. Te, otanga kombo orchestre motu moko awa, obiki etambola na désordre, ya poursuivre yo na procès, bokesamba olobani. Ok, merci beaucoup, merci vraiment bandeko balandi. Balobi vraiment toza na Diamant Vert vraiment expliquer biso carrière na ye, aleka na ina et puis asala un peu banzonzinga ebele, ameki un peu ko expliquer biso. Diamant Vert, eza kaka émission na biso sur les vies de nos artistes. Tomeka un peu koyeba mwa moke, Diamant Vert azalaka marié ou comment? Ah, ouais, Diamant Vert. Abala. Diamant Vert mpena célibataire oyo wapi? Oyo abenga mpe ali kombe. Eh, donc Diamant Vert mpena célibat oyo wapi? Eh, donc Diamant Vert abala na ye te, Diamant Vert aza na ye. Diamant Vert abala na ye te, mais makambo wana ekoya, ekoya, ekoya. Vert aza kaka pa baparents. Ouais, Diamant Vert aza kaka chez les parents. Ah, chez les parents, bon, e arrive batango mosusu boye. Musique emingi otambusa esika moko, eloge otambusa esika moko boye, tokotanga bakomba baflat te, ofandi mpe na batemps moko, ofandi, ofandi mpe, mais ba aire moko pene ozongi mpe akishinga mpemba. Mpo nga alinga mare na nga trop, nalinga mare na nga trop, nafanda na mare na nga trop, nalinga esika mare na nga azanga mpe nazala. Mpo yango mona esalaka nazongaka palais trop. Merci beaucoup Diamant Vert, merci beaucoup. Je sais pas ndeti na nde tomonaka aire moko boye mpe baninga mosusu bainvitaka wana baconcert na bango. Ndeti moninga moko boyebani aza na orchestre na ye, akoki koinvite oyo na concert, oke mpo. Oui, nalobaki yango tout à l'heure na intervenir na bapele ya baninga mpe ya baninga. Ntango mosusu na préparé concert moko boye, naki mpe na intervenir, apesinga mwa 10 francs na ngai ti ekomaka bongo ti osali mosala, bapesi mwa eloko, ozongi na yo ti. Mais so ntango ekomaki o ya koyembaka, ah non, non. Biso oyo tokoki koretenir, Diamant Vert aza nzonzinger, c'est ça? Aza musicien, ayembaka na ye bien, mais nzonzinger. Olati nga mpe ya identité nzonzinger, ah suka. Kasi ti yo nde olobi ozali nzonzinger, c'est pas ça. Ya bandeko balandi oyo botalanga biso, so toyokenda alobi ti biso nyonso tozalaki wana mpona oyoka Diamant Vert nde asexprime. Donc Diamant Vert nde aza na ani na motu moko boye te oyo asangisa oyo ndeti musicien moko boye quelque part basala babule molo moko bazala te. Donc yo moko kaka. Eloko bato baretenir yaka ke Diamant Vert, artiste, chanteur, compositeur. Pour le moment naa na banzonzingi, naosala banzonzingi, naa na orchestre moko te ya identité nanga te, ye nzonzingere ti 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 na lifobo te. Diamant Vert na baprojet yango omona nazobeta se te na bato tu baotala Diamant Vert, baya mitema malamu, oyo basoutenir bamusicien, oyo basoutenir baartiste. Diamant Vert ye, Diamant Vert mpena nde bamarchandise quoi, diamant brut, donc bautilize yango non te, ya mpena sika mpena. Eh, ya pena sika pena donc mutu tout pena ozwa ne charge ya diamant, diamant aza disponible. Eh, soki ba contacter ngai, ba contacter ngai na plus 243 81 47 87 666. Ah, na bandeli lisusu plus 243 code ya mboka 81 47 87 666. Wana pena so babengi mpenza, bazwa pena Diamant Vert en personnel. Bakomeli nga mpe na WhatsApp, sur WhatsApp bakozwa nga, tokodévelopper makambo eza ebele. Ok, merci beaucoup, Diamant Vert. Je crois bien Diamant Vert apesi numéro na ye, osalaka appel babi biso mpe ana Congo TV, tosalaka appel na bato oyo bomekaka mpe kosunga bato. Diamant Vert ye wana, je crois bien boyoki ye, aza quand même na talent na ye et puis oyemba kitoko. Nayebi te, Diamant Vert, bakisia susu mwa soki osalela biso su mwa akapela mpo toyaki vraiment toyoka yo mwa ndambo, esala biso bien. Na préféré kotikanga na maboko ya Matinzobe, na maboko ya Popole Mbase, na maboko ya Nike Kuba, na maboko ya Mofini Kwechangu, na maboko ya Cédrik Nyema, na maboko ya Junior Makumba, na maboko ya Sifa, na maboko ya Thierry Ministre, na maboko ya SBBK, na maboko ya Elpaka Bidie ya moko. Poni opesa mokongo yanga, faute ezali wapi? Koseka na sekino ya pamba, bateki film yeye anga mukwenda zola kaka nge pardon kukwenda ve anga mukwenda zola kaka nge pardon kutina ve yozo privé yanga motema esko koremplace na nini motema salongo ekoti na bolingo yoyo ocomprendre identité. Sikoyo faut comprendre ke bato baprécédé bawela voix mais mokolo voye basuka na virgule oyo bapoint de suspension. Banani bawela baprécédé? Bamiyebi, babangi na minto moti bamonanga boye, balengi. Nolinga no polémique, totanga makambo bato te, obi publicité. Ngai nakotanga bakomona bango te mpo ngai aleki bango. Naleki bango. Bachanteur to bayemba likolo wana, bazoyemba mabe, bazoyemba mabe, bazoyoka te. Merci beaucoup, bandeko balandi. Vous comprendre vraiment Diamant Vert, aux artistes, vous sentir vraiment artiste et musicien, alakisi bino vraiment talent na ye, tout sentir vraiment ba voix likolo quoi. Ba biso nga pe nazalaki chanteuse, nalingaki un peu na meka mpe ko accompagner, malheureusement. Moi koyemba mwa mobulu, donc toyembaka ata jour mosusu nakomeka soki koleka pa Diamant alakisanga mpe nde bayembaka. Je sais pas, Diamant, tokóma kokende na biso vers la fin ya émission na biso, mon mot de la fin. Ah, ka sikoyo? Oui, babi TV nde ngonga ti. Ouais, Diamant Vert aza na ye, Diamant Vert naza na ye. Mo tunaki question moko obike non, baprojet eza nini, makambo tu wana. À part ça, na studio. Nazo ezaka intervention, naosala artiste masa nanga SBBK aza kosima cameraman wana. Soki opermettre ata mwa 5 minutes, apesa kaka mwa numéro na ye, alobela mwa projet naza nango mpo abeti déjà son moko ya da dispo, mais parmi bason wana. Baza misi. Oui, aza artiste parmi po totravaillaka collaboration. Ok, mon réalisateur, pour ton permission, je sais pas, nakokotya motu moko awa vraiment. Babi papa pusana no déjà. Ok, bonjour papa. Bonjour. Ok, namoni Diamant Vert alobeli sur yo, yo mpe se présente, oza nani? Artiste, musicien, chanteur, auteur, compositeur. Voilà. Yo mpo obimaka na nde no? Bon, c'est un peu ça, donc tout le monde na biso, tout le na biso en fait. Donc c'est un peu ça. Tokomi déjà vers la fin émission na biso. Nayebi te kolobela kaka ozosala nini, babi oza na studio et puis expliquer biso vraiment évolution ezoke comment. Ouais, pas mal, tout doucement ça va, grâce à Dieu. On fait l'essentiel de nous, le nécessaire. On est en studio, donc sans producteur, sans médecin, vous savez bien, le Congo, ils en ont manque, il y a producteur, ba médecin, et puis voilà. Donc c'est un peu de se battre d'une manière un peu personnelle. Ça là, où est biso, carrière ou don, ça m'appelle ça. Donc, non, non, ça, et puis moi, ouais, six titres. Titre? Titre, déjà, EP en fait. Il y a six titres en fait. Sont déjà disponibles, hein, comme, comment dirais-je, son professionnel, c'est Close for You. C'est déjà disponible en version audio. Le clip, ça sera, si tout va bien, Fin décembre ou début janvier 2020. Voilà. Merci beaucoup bandeko bolandi boyoki nde ameki mpe koexpliquer na ye sur ke non, soki eloko ni ebimi, bokomona yango mpe na kati ya site na biso Congo Cool TV, parce que biso tozalaka wana mpona kosunga vraiment bajeune tala babi. Soki vraiment motu aza na initiative na ye, aza na eloko na ye, aza na don na ye, aza na makambo na ye, en tout cas fapesa yango mpo biso mpe tosala, tokopesa ye makambo. Nayebi te, mwa mot de la fin, mwa soki oza na mwa bato, quelque bato opesa mwa mbote mpo tolikana. Ouais, on les a ratés, donc c'est normal. Donc je salue Awa, Awa Esther Bako, puis Stéphanie Omong, Victoria Mboyo, David Mangili, on est des États-Unis, Moga. On est ensemble. Pour tous ces gens qui veulent me contacter ou soit nous écrire sur nos pages Facebook, c'est SBK officiel, sur YouTube, SB officiel. Mais pour la chanson Crazy la chanson Crazy for You, c'est déjà disponible sur YouTube. Tapez Crazy for You SBBK, vous allez trouver le son. Allez cliquer, vous allez kiffer. Donc c'est un peu ça. Mon numéro c'est plus 43, le code de mon pays, 81 300, 635, excusez-moi, 74 94. Plus 243 81 635 74 94. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Tout kosola mpe na Amina oyo banda koexpliquer biso mpe sur évolution nde boza na studio soko. Ouais, je disais que au masa na ngai SBBK, toyebani lelo te quoi, toyebani lelo te, tose donner un coup de la main quoi. Omoni to na studio, Crazy for You wana ya déjà dispo, ndenge mo apesi ba coordonnées, babilo mosusu etikali wana, bastyle ebele, bafro eza wana, barumba eza wana, opanga na panzi nteke na taka siko mongongo oyo siko eyembi siko barumba R&B doya mpe ya liboma. Donc siko bayoka siko bapoint de suspension, bapoint d'interrogation po ba basuka na virgule, fo bakanga eloko wana, bango basuka na virgule, sikoyo wana na point na osisa nde phrase. En plus mpe babanda phrase mabe. Est ce que phrase babanda yango na lettre minuscule? Babanda lettre majuscule. Babanda lettre majuscule. Yango mona obanda phrase na lettre majuscule po bamusique tosala oyo, bavocal tosalaka oyo eza baphrase, babenga yango baphrase. Nzembo, omona nzembo eza dissertation, eza introduction, développement mpe conclusion. Phrase ebandaka na lettre majuscule, esoki na point, soki point d'interrogation te, trois points de suspension, point kaka, esuka na virgule te. Barumba wana bino mbale mpe boyembi, boza rumba ma boyembi bino mbale? Toyembi baduo, tosali baduo na ye, barumba mosusu mpe nayembi nga moko. Donc mais kosalelanga duo moke mpo nayebi ke tokomi vers la fin émission, mais mo duo moke mwa bino mbale. Tokosala eloko moko boye, nga na oyemba, ye po oyemba, mais omoni lelo ekoma miyibi, bakoma trop, miyibi bakoma trop. Osala mo eloko na bino mo boye pene, bozela pene pesa makambo, bato bayibi. Oyoki osengi a cappella, on est des chanteurs, tokoki moyemba te, mais quand même quand je parle de EP, eza eloko moko eza projet. En fait projet nde surprise emonanaka te quoi. Tokobimisa yango boye ezala bien te. Monde ya monene, Congo Cool TV, je pense, etamba partout. Bande toloba misu baza na batelefone na bango, baenregistre peut-être baidée na biso koki epe mopanzi. D'accord, ok. Biso ebimi, des gens disponibles, ça ne dérange pas. Biso eloko moko boye tokosala, ça ne dérange pas, mais kobeta biloko moko ebimi eza disponible alors. SBBK beta bon. Baby, dis-moi, akolinga yo eza etumbu to nini? Oyo nga nazovivre, c'est l'enfer sur terre. Anananananana, opasi oyo nazomona, motema na nga nde témoin. Ah, Delina et Belda, mais pourquoi veux-tu faire souffrir la chair de ta chair? La personne que tu appelles baby sugar, Nagomeli yo bololo bololo, ma Stéphano Monge. C'est un peu ça. Ok, merci beaucoup, merci. Na chanson wa Chris Frère Bimi, sikoyo na chanson moko na kati wana na boyo obeta na motu nango, mais siko kati nakoti eloko moko wana, natiela yo yanga motema, bebe, nazwa nanga eloko te o jamais. Pourquoi kondima kobeta compétition na banyau? Milinga eyindisaka nzungu kasi supu te o. Nakanisaki motema na nga, nzoka mbala pamba, kado ezalaki te. Nakoma souffrir, compétition basusi na motema ye. Ata ozoloba yanga monoko kaka fo endima ye, ata ozoseka yanga makanisi fo eluka eyeba kaka esika ozali. Natikala wanga moko na kulwa champi na sopi bule popole mbasa confiance ezalaka. Merci, merci, merci vraiment, Babi. Motema te. Vraiment. Vraiment tolandi vraiment diamant vert babi eh, wana nde mungongo do likolo quoi. Babi tokomi vraiment na suka émission nayebi te diamant vert mot de la fin mon maman deux personnes moi salutation babi télé zango. Ouais, je suis dans la présence de Zuli Zulema. Hein, Changi Chobele. Hein, Zuli Zulema donc Gilles Bokande Madidi. Mon frère mon pote pena donc mbala sima bokutana ye o comprendre le niveau donc prêtre aventure te mbala sima bokutana ba bosola boyo comprendre le niveau donc aventure te Zuli Zulema Changi Chobele patron simple yoko moni buta muso kansi mais keba keba par là na profiter pe na pesa mbote na master na ngai balobi la reconnaissance yango nde likambo Mertens Kimbembe full option grand frère ya Demester Kimbembe na profiter na occasion na pesa mbote pa ya Popol Mbassa Kamikaze master ozomonana te ozomonana te na pesi mbote wana kesi ko na na kesi ko na na Canada na pesi master na nga Cédric Aninda Cédric Aninga photo solaka massa Newton Massamba Poséidon na pesi mbote mon frère on est ensemble quoi donc El Pakabidi babitika makambo ozosala papa na pesi bato tsu balandi émission mbote en tout cas bato oya motema malamu bato basoutenaka ba musicien kutu bayemba mabe te babanda phrase na minuscule basukisa phrase na virgule et pour ta phrase esuka na virgule te phrase pene esuka na point est-ce que diamant vert pene na ba point d'interrogation ba trop de suspension donc ngai openza na banda su numéro nanga plus 243 81 47 87 666 soki babengi nga penza donc ya mobimba bakozwa ngai. Et merci pe na yo maman kombo nani Charlie Chipamba. Ah Charlie Chipamba donc belle femme hein, sourire danger. En tout cas merci vraiment. Okay. Merci beaucoup bandeko balandi. Tokomi vraiment bongo vers la fin de mission na biso na sur bolandi mission tolandi invité na biso tobombelaki bino vraiment lelo tolukelaki bino diamant vert babi ba artiste vraiment ya talent bazali. Il suffit kaka babi bino ba producteur oyo bolinga un peu kosunga ba jeune parce que baza ba jeune bana talent na bango tosaka peine na ba producteur en tout cas vraiment bosunga bango na bosanité wana na bosanité na pesi mbote na nga na kanu na France bambote belé vraiment esika ozali évite à la perle na France toujours esika ozali vraiment bambote belé Mireille Feza na Njili babi mwana Njili mbote belé bisika ozali na pesi mbote na nga na makambu Daniel na makambu Daniel Luizi Kalombo donc makambu Daniel Luizi Kalombo bambote belé bisika zali na bosani sute na Lumière Kambulu mobali ya Suzanne Zau bambote belé na bino nyonso et puis mbote na nga na mwasa boss na ngai babi Mimi Matondo bambote belé mbote lisusu na boss ye moko Fumuta autrement dit papi de Tiene mon à Londres tongo quoi babi bon ba arrivant na bango déjà na ba 12h mayo kenda déjà vent bango mbote na nga vraiment na jainti mayela mwasa pemba sans oublier balobi Falon Lukwene Falon Lukwene na Canada bambote belé vraiment babitala ka yo Falon yo nde mto sala chacha zala na ba conseil na ma nyonso ka nde to solo la ki vraiment bambote belé na bosanité mon réalisateur babi yende vraiment so moni chacha mama futa moni babi meti meti tima babi yende penda ko yende nzambe yende penda liswa liswa nzambe zande ye babi yende mtosa biso za na bosanité ba concert na nga nyonso tout ya Congo Coup TV et on déjà na mona Yasmine babi Yasmine moi sa taille moi sa mwindu talara yo quoi bambote belé vraiment sikozali on a pesi dans bato nyonso tout balinganga bambote belé et puis to bengi bino kabo continuer toujours kolanda be mission na bino et puis to bengi bino sous ça sous appel bo s'abonner toujours dans Congo Coup TV vraiment et ça biso bien pour babitala biso pour tout se retrouver sengara bino et sengara yo mto talanga s'abonner kaka et tala tala mo be mission trop et ça bien biso tozana ka pour no kolukela bino be invité pour tozaka lwa ba mishana bino et puis to ela bino be invité au bino bolukaka au bino bosepelaka tokutani bongo à la prochaine émission. Bye. Congo Cool TV, la meilleure chaîne web. Congo Cool TV. Vous informer, c'est notre devoir. Congo Cool TV. Bo s'abonner massivement na Congo Cool TV.